tobiaki na 5 disciples. Na 5 disciples wana mission na bango ezalaki donc biso tozotinda moto tozobebisa misala na bango biloko na bango nyonso. Aotoloba bien kuza mobali nanga alobi bien ke bazolinga ba cheve mama nanga tina oloba na bino mama nanga aza na mbeto aotambola te azobisalela nyonso na mbeto. Mama nangai azwaki attaque ke fo akende kaka mpona aza famille vandi noko na biso azokoka te ye nde badelege epe ngai nazobundela libota mobali nanga makasi. Projet na bango ezalaki mpe balimine mobali nanga na travers baprière nanga bakoki te yango baza na besoin basilisanga. Alors je regrette bato ebele bakoyimayima oyo na ndenge nini bozoyoka bitumba na so bana bino oyo nazozala nango source pa ezobandela prière kaka. Alobi ebele mpo na église na biso babengi biso bazoboriro donc balobi na biso bango balobi na biso toza na balibere mutu na mutu aluka chekese bokaza te balibere balobaka kaka yana balibere babimana na diarrhée yana balibere babimana na bisance yana libere babimana masuba baza na bajare ebele babimaka yo bakolobaka nga balobi te na nga balibere te nde mosusu prière basala biso osala yango bien nde mosusu babimini na sens moko oyeba ngo te mais faut ozala na esprit ya saint esprit pour comprendre. Alors ntango papa bandi kotuna bango mituna balobi basiliki mpona papa ke mpona nini ngai na mama Marie tozwaki idée ya prière ya seki. Bamisusu kutu balingi na bango kosala yango te balingi na bango kochekise banzoto na bango te mais toza na bango yango naye kotémoine bana na Nzambe tokeba mokili ezokende na kokufa. Banzoto na biso na kati ya no azaki tobebisi yango tobebisi temple na yo balobi na 29 point baza nango balobi makambo ebele oyo bango basimbi na baverset biblique baza nango bango mpe bajenaka bango mpe batindaka moto yango naye kotalisa bana na Nzambe na délivrance nanga ya koloba ke totika koyimayima totika kolobaka c'est pas moi totika kolobaka ete jamais tango ozoloba jamais zala sire ke munoko na yo na mokolo chaque jour balozwa bateme osilika te ofinga te oloba te ozalaka boule prière sans cesse sikoyo na prière sans cesse wana est ce que totala sikoyo so Nzambe azoloba na nzoto so Nzambe azosala bakotanga yo parce que na kati l'église na biso balobi tina Londres partout Afrique mpe batangi yango mais balongoli ka papa ngolo biso nyonso balongoli biso te donc ezolakisa ke tozala bamasumu ya mike oyo tozolinga totikane bazobenya biso kaka loso oyo olobi ke osambeli obi lelo mpe ana kofinga te na eloko moko eya ebendi yo mais prier sans cesse balobikisa biso amen ndenge mama na biso alobi kosungana to basoda baintercesseur Nzambe apambola ye parce que ayoki lisolo asengi akota pesa ngai mpe bato asengi ngai liboso ya mosala napesi ye ntango asengi ngai susu nabeti lisolo anoko pesa noko nga tunapesi ema ye azoba simo ngabi te oyo otinda simo bato nayebi ye te moto ema nayoki soni te napesi bamiso babombaka banduka famille na bango basheri na bino bobombaka bango bakopine na basheri na bino tinda moto ezwi po balobi na biso prière na biso alendi ezosala dégâts prière alendi ezosala dégâts donc yango wana bango bazoluka basi balongola nga baelimine nga eko bazokoka te bakiti na mama na mais to prier Nzambe ya Abraham Isaac Jacob akoyokisa biso soni te akosala na kati ya mama na nga mais ça va déjà par rapport ya jour yango banda jeudi azwamaki papa ngo azolamuka 4-5 heures basalaka prière na ye eza facilité surtout vendredi penza donc papa ngo azalaki très chargé na yokeli na mama abi mama naza na ta kopema te samedi apemi te vendredi apemi te yango toluka kopesaka papa na biso mosala te
biso moko tokoma ndenge toprepare na mama Marie tokoma basoda vi na biso ya nzoto na biso topesi musala te kai na yena ndako binisa bango azwi musala parce que tomi comprendre mais soto batondaki siko komi siko chaque jour papa bengaka yo abimisaka toyoka mama ya souffle biso mo tozo le mamela bongo siko ye aja papa na yebi nga naza nanu jeune mela makila na lembi na meli pema bongo papa ngo ya ye mutape mate mela bafingi ye na ndenga lobaka moko ta kokota moko ta akubima nyonso na basabuli ye bafingi papa ngo ndoki balobi naza da na nzane ba ofingi susu ndoki epe balobi mama Marie moto na ya tindi ezikisi biloko na bango bandako na bango ndoki azolela ndoki alibota na ngama azolela na nini epa ya mama Marie donc ezolakisa ke tozana